Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube congodialogue.com. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube congodialogue.com. Science ba jeune ba tambola ndenge yango esengeli pona ko éviter makambo ya ndenge na ndenge surtout mingi mingi a telemi na kilika ba jeune batika komela rabombe batika kosala biloko oyo eza kosepelisa surtout mingi mingi na société te na yango apôtre prophète Emmanuel Bolia Inzola au-delà de la prédication azali pe enseignant monene ya lilobe ya nzambe po aza komema ba jeune na nzela ya nzambe Bima ya komina matete na quartier kwengi yango oyo ruban DG katani, c'est-à-dire bandimba kosambela awa papa mama place yo zali ozana komina matete tala église ya kosambela yango oyo DG ese fumami po yemoko chef spirituel azalaki wana pe a bénir yango boyende ezalaka libota na nzambe. Alléluia, amen. Oboza komona tozali awa na église Bima oyo zwami na commune ya Matete na quartier Kwenge. Awa boza kozwa ndenge nini inauguration ya église oyo salamaki na présence ya chef spirituel pe représentant légal ya église Bima apôtre Emmanuel Bolia Inzola oyo ezali selon recommandation ndenge papa tikaki yango na yango na sima pe mwana a accomplir yango boza komona bandimi awa bazalaki na esengo kosakana te. Tika toyebisa bino ke apôtre prophète chef spirituel pe représentant légal ya église Bima azalaki ye moko te azalaki accompagné na une forte délégation tomonaki présence ya première dame ya Bima la prophétesse Stella Bolia peto mona ki présence ya la prophétesse Dedel oyo bayaki wana pona ko assister ndenge nini inauguration église Bima ya Matete salami. Bakumisa ki nzambe ndenge nini inauguration église Bima ya commune ya Matete na quartier Kwenge isalami toujours na bokamami ya mulimu santu ndenge bango moko balobaka po libota na nzambe bazalaki na esengo ya kosakana te. En tout cas tika toyebisa bino ke awa prédication pe enseignement ezalaki au rendez-vous ye moko chef spirituel a konseillaki jeunesse batika bombe po eza kotika batu kidiba ba jeune
baza na conscience ba jeune ba tambola ndenge yango esengeli pona ku éviter makambi ya ndenge na ndenge surtout mingi mingi a telemi na kili kamba jeune batika komela rabombe batika kosala biloko oyo za kosepelisa surtout mingi mingi na société T na yango apôtre prophète Emmanuel Bolia Inzola au-delà de la prédication, Azali peut enseigner mon nain à l'île de Nzambi pour Azako Mema Bajen Nanzele Nzambi. Solo e segnali otta la bobele Congo Dialogue. Congo Dialogue? Tembete? Osa sì! Soko di Congolei a solo o kokiko zanga mokolo mokote e segnali otta la bobele Congo Dialogue. Oyeba makamo wazali kolega kuna. www.congodialogue.com Soko za Congolei a solo? Yango papa wana. Papa pinze talobi yango. Foko talaka? Tina Congo ya, Dialogue. Tina yangu ngai pina yeba ka makamo makolega kuna. Nabosa na te. Otta la kapeka ka Congo Dialogue. Tembete? Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube congodialogue.com.